moi c'est Vanessa Bassé, Lena Yoko et Samino Kabo, s'abonner à Africa TV Network. En tout cas, nous avons besoin de nous faire la sécurité Makassi. Enfin, aujourd'hui, Albert Lima, Mouéli. Hi guys, you are watching Africa TV Network. S'abonner à Africa Network TV. Welcome to African TV Network. We are in Albany, New York, the capital of New York City. Mais il y a un peu de temps, mais papa, il y a un gars qui est en Goma. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il voulait dire quoi? Comment est-ce que mon père peut continuer à s'entêter et à trahir le pays à ces stades-là? Quand on est aux Africa TV, il faut s'abonner. Ma solo est vendue. Attends, ma solo est à Kaka. Donc, abonnez-moi. Ouais, Africa TV. Nathan. What's up guys? This is Africa TV Network. That exists to that effect. Let's go now to the Zambian part now. We left a couple of minutes before we finish our show. I'd like to know what relationship with President Edgar Lungu, your president in Zambia. Les amis, à toutes et à tous, bonsoir, salut. Troisième numéro de la journée, nous nous allons à bâton rompu sur l'affaire Moïse Katumbi Tchapwe. J'ai un de compatriotes qui nous suit depuis Dallas, c'est M. Bertin, avec qui nous allons devoir décortiquer l'actualité, comment elle est en train de se développer. Lui, au moins, il a un passé, il a vécu en Zambie, il connaît au moins quelque part l'histoire de Moïse Katumbi Tchapwe, qui est comme un mystère, comme un mythe, surtout pour nos amis de Kinshasa. Nous voulions bien comprendre Moïse Katumbi Mbongonaye, Azango Wapi, comment est-ce qu'il est devenu riche, parce que ce n'est pas sous le coup d'une baguette magique que Moïse Katumbi s'est enrichi. Il y a quand même bateau pour mon akindenga manoro, hein, qu'on souffrir, hein, un peu qu'on cascader, oui. Les gens qui savaient Moïse Katumbi dans quelle époque il avait quoi, parce que il y a des années, Moïse Katumbi ne pesait pas ce qu'il pèse aujourd'hui. Et demain, c'est un candidat à avoir aspiré cause la présidente Nabiso na RDC. Alors, pour ce faire, Naza na Monsieur Bertin, Aza en ligne depuis Dallas. Avec lui, Togo parlait un peu par rapport à Ilokoyo. Enregistrement, il y a Moïse Katumbi Tchapwe. Il y a qu'on a vu Moïse Katumbi très bien. Naba étape nyon sur Moïse Katumbi à outil pour que Manambongo. Bonjour, Monsieur Bertin. Ouais, bonjour, please. Bon, Kuna, je pense bien que Yonangaï, tous dans le même état. On avait un problème, je pense bien, d'électricité. Comme il y avait les camoufles, il y a neige. C'est quoi au courant et zongi. Donc, Kuna, ça va déjà, non? Ouais, ça va pour toi, yo. Mais il faut pas que tu rapidité, la vie, pas neige, ça n'a pas assez. Peut-être elle ou pas. C'est ça, courant, yeah. Certes, Ndeko, courant et Koukatana, anytime, qu'on a à tout moment, parce que les fois qu'il y a Dallas avec moi, nous sommes dans le même état, nous sommes bités au même problème, à tout moment, les courants pourront partir, mais avant que les courants ne partent, nous sommes encore là, avec mon frère Bertin, je vais essayer de comprendre l'affaire à Moïse Katumbi Tchapwe. Alors, Bertin, monsieur Bertin, dites-nous un peu. Yo, au Vandi, na Lumbashi, aux hommes d'affaires, au Vandi, na Zambie, au Ebi, Marambo, au Moïse Katumbi Tchapwe, à Bandako Sala. Si, quoi, Moïse Katumbi, pour encore na Mongo, à partir à quand Moïse Katumbi, à combien na Mongo? Ouais, Moni, pour Toyeba Moïse Katumbi, Tomonika Kandenge, Babani, pour spéculer, mais millions, ya, milliards, ya. Il y a Moïse Katumbi. Mais il y a comment Moïse Katumbi a soit qui bon wana. Oui. Bon. To bandana ba 87, to zalaki na Lubumbashi, to yebani na Lubumbashi wana. To zalaki na ba Lubumbashi wana, to zobeta ba match, to zobeta ba match à quartier. Na ba ndeko na biso oyo ba kadiombo, ba zalaki na katuba wana, to zobeta ba ngona ba ndembo na ba école. Bon. Wana to zalaki komona Moïse Katumbi,
comme moninga na biso kaka ndenge wana parce que ba Moïse wana eza lokola ndenge ya yeba yebisa kapino bauta bauta bona Lubumbashi wana biso tokola Lubumbashi toyebi ba oyo ba yeku rejoindre biso na Lubumbashi Moïse Katumbi azalaki na ba Kasenga azalaki kupanda ba Kasenga de côté kuna azalaki kutanga okay. Era sili sikuna ayeku ya sikoyo na Lubumbashi à ce moment-là, na ba 88-89, ne toye kukutana na ba Moïse wana na 90, na Sepomad, bango bazalaki na deuxième gradi wana, moninga na ye wana, Paulin. Sikoyo, er wana, Moïse azalaki, bo, na yebite, er wana, Moïse azalaki na mongo te, parce que, wataso ki oke na ba, na ba de Gerard wana ya katanga wana okuni mutu kanini Moïse azalaki kotamusa na 90 na 88 okokuta plaque d'immatriculation na kombo ya Moïse te. Alors na ba 90 91 munange baye ko nomé Kyungu wa Kumanza comme gouverneur ya Katanga. À ce moment-là gouverneur ya Katanga grand frère ya Moïse Katebe Katoto azalaki na ba dossier ya mabe makasi peut-être to kutiko développer mais to kubanda ko kata po ta ezala ebelete grand frère na ye azalaki na problème ya mafia moko abomaki grec moko na biro na ye era azalaki na protection ya Mobutu a protéger ki e comme mutuana nde akota ki na biro amibeti ye moko masasi. Or, eza grand frère ya Moïse Katumbi wana, abetaki mutu wana masasi. Alors, erwana zalaki na protection nanu ya président ya Congo, na tan wana Mobutu, a protéger ye. Mais Kyungu wa Kumanza, oyo papa Kyungu wa Kumanza, za nanu na Lubumbashi wana, so ki botu niye dossier oyo akoyebi sabino, ayebi dossier wana. Baye aye kozala sikoyo gouverneur ya Katanga. Alors grand frère ya Moïse aye komona ke problème awa e kozala makasi na Kyungu comme tozalaka na rivalité na Kyungu awa akubotolanga biloko nyonso et puis ayebi ndenge nazwaka ba biloko nyonso wana nde aye ko récupérer ba ange na ye ezalaki na miba na ba oyo ezalaki na ba mili ya kamoto ya likasi kuwezi kuna a récupéré ba ingénieur Swana à Kezambi. OK. Aleki si yango na côté ya Kasenga wana à Kezambi. Alors era komi Zambi de aye kubenga sikoyo ba petit frère na ye misabi. Moïse Katumbi grand frère na ye wana Ibrahim na petit frère ya Moïse wana Solomon. OK. A bengi si bango ba Kezambi. Elle a vu ba ange wana a keko kote abandi ko faire louer ango na kitwe na min moko ya emero siko elle a atiki ba ange na ye wana na min ya emero ne a vu siko ba Moïse comme ba banda ko surveiller biloko na ye wana na za a ce moment là nde place ko bandi ko bona siko yo Moïse abandi ko bona na muke na gérance wana aye kofungulela bango oyo bazalaki kubenga Chani Fisheries. Chani Fisheries wana bazalaki kuteka nini? Bazalaki kokende kusomba Thomson na Afrique du Sud, Thomson na Namibie, baye kuteka na Zambi wana na fufu. Era bandi kuteka ba fufu wana na Thomson. Parce que okokiko yebisa ngai kuba magazin wana ya Chani Fisheries. Eko kiko benda mbongo ya miliard te. Ezaba mbongo moko ya ba 800 000 dolar, ya ba 500 000 dolar, kona kufungula ka lipuke moko ya kotekisa mbisi nanani. Oui. Ase mumala nde kapital preski mwiza za laki kinango. Sikoyo ayeko nome enani, Zambi ayeko kona grand frère na ye, abanda kotekisi la ye kuivre. Na marché mondial. Oui. À ce moment-là, relation entre président ya Zambi Chiluba na grand frère na ye Kokola abandi kote ki sa cuivre, abandi ko représenter cuivre
chiffre ya Zambie na marché mondial. Baye ko matasiko yo na relation. Monsieur Bertin, ajustez un téléphone ayo moto zo katana, ajustez téléphone ayo mon na bien moto. Voilà voilà. Oui. Allez-y. Oui, c'est bon comme ça. Si koyo er baye ko kota na ba relation ya ebele e boyaki ko boyaki koyoka katebe katoto abandi ko teka ba arme. Abandi ko sombe la Zambie na ba arme. Si ko er azalaki ko somba ba arme na za abazalaki ko sombe la Zambie ba arme. Nde place baye ko kota sa président ya Zambie abandi si koyo ko fournir Eduardo et Savimbi abandi ko fournir ye ba arme. À ce moment-là, déplace bombe ya Katumbi et Bimaki. Donc, aux autres, sera que Zéran, monsieur Bertin, Tanyon Soyo, Azagina Mongote, Azagina Kar, la contribution T, et l'autre, comme on a été. Karaka, grand frère Naye, à quel côté Zambi, par menace à Zugina, gouvernement local, de Sikoyo, Bakobe Siko côté, Kaba arme et pas sa vimbi, de côté Mongatumi Bandi. Alors, président ya Zambi, ne Azalaki ko fournir. Savimbi, elle tant Savimbi a zosa la rébellion. Ok. Azalaki ko fournir yeba arme. Ok. Président ya Zambie. Wana Frédéric Chiluba. Président ya Zambie, Azalaki na la licence ya kosomba ba arme te, mais Azalaki katebe katoto, demu to Azalaki kosomba ba arme wana, azo fournir, azo pesa président ya Zambie. C'est pourquoi Nathan Moko boebo monaki, babomaki, ministre Moko ya Zambie, baye ke ko bomela ye na ndako na ye. Je crois soki na se trompete eza soki Veron Mwanga ou président moko boye ba kote la ki ye ministre wana azalaki ministre ya défense ba kote la ki ye na ndako ba ke ko boma ye ba boma ki ye po na nini c'est parce que ye a changé ki ba arme oyo bazalaki koya ko pona ko kende ko pesa Edouard Savimbi ezalaki ba arme bazalaki kosomba eza na marque de OK. Ye azui ba arme wana ya sika. Atie na depo ya Zambie azui nyonso ezalaki na depo ya Zambie. Atindi siko ya kana wana atindeli Savimbi. Siko o wana ezalaki deja na marque na bango ya gouvernement ya République ya Zambie. Okay. Azalaki deja basi ba komi deja place wana. Alors nde pesa ki siko yo Zela et pas ya Eduardo dos Santos koye ba ke ba arme o ezo bundisanga ezo na Zambie. Ne place ba kenda ki sikoyo o verifier na Zambie. Alors ba ke ko tourna ministre ya défense, ne ministre ya défense alubi to te na changea ki oyo ya kala ya biso to tikali na ya sika. Alors ne place ezalaki trahison, il fala ki ba bomaye parce que ezalaki secret d'état. Si koyo erwana comme katebe katoto nde azalaki ko somba ba arme wana azo pesa Zambie azo pesa Angola. Oui. Alors il fala ki mutu na kati wana oyo akobanda kozwa azo kende kozwa mbongo e pa ya Savimbi. Okay. Aye ko pesa na Chiva. Mm-hmm. Si ko oyo azalaki ko kende kozwa mbongo wana na e pa ya Savimbi ezalaki ki Katumbi. Mm-hmm. Oui, en Angola, bazalaki ko kende ko kuta na côté à Solwezi. Avant na chauffeur na ye moko, kombo na ye, soki ata awa, soki ata landi émission na yo, ayebi chauffeur na ye Geshom. Ok, Geshom. Petit wana, azalaki ba petit oyo, tozalaki ko travailler na bango, bazalaki ba master na Zambie wana, tozalaki ko voyager na bango, er moko, toke Zambie, et Afrique du Sud, kosomba biloko ka ndenge wana. Mais azalaki chauffeur ya Moïse Katumbi na Zambie. Nde bazalaki kaka soki otu ni yo, petit Geshom, yo monani te mikoloyo, ote tokendaki Solwezi. Et puis toye ko leka butu, toke ko depose miloko epa ya président. Donc nde azalaki si ton nde place mbongo ya Moïse Katumbi, ya million wana eye ko monana. Ezalaki ya commerce te ndenge bayebisaka bino ke ezalaka ya commerce. Ya commerce tozalaki kosomba na ye na mbongo emili. Tuzalai kusomba froma na mpongo nili. Okay. Tuzoki negotika na Lubumbashi. Me kamyo ya farine de froma, eko kiko za la miliarde, ezaba mpongo moko ya ba 500 mil, ne commerce wana foki ya yemi milo mpongo ya
kilomètres. Mais mongo ya milliards oyo eye ko bima wapi? Eye nde ko bima na makambo wana ya ko fournir oyo Zambia zalaki ko fournir ba arme na Angola. Sikoyo ya zalaki mita ben, azalaki katikati ya nani wana. Petit biya bitinda, donc azalaki ko tinda ye, ake a récupérer mongo aye atiki ko oyo. Nde place mongo ya ebele eye ko bima. Alors awa toute étape ya je pense bien Angola par commerce intermédiaire ba armé entre gouvernement Zambie et na Savimbi de côté obomonique bino mozala ki naye il n'avait rien malamoka comme na mbongo maintenant à partir à temps wana avant nzonga Congo ils ont un business musute oyo yebi o katumbia sala ke e matseli kolo si koyo RAE ne place azuela ki mbongo wana omondi abandi ko débrouillé na Zambie wana akoti Zambie wana era kota ki Zambie ba kongoli chani fisheries wana ba Zambie bazalaki ko ndima yete ba Zambie bayebaki ke oyo aza kongoli oui tozana ba immigration wana tozalaki na ba garçon moko ya immigration na chef ya immigration na Kitwe Mr. Mulela na ba petit moko mibale moko azalaki Patrick soki ba kombo na yango ekomi na mutu na kuyebisa ba immigration wana oui ba bandi ko landela ye na kitu wana kom aza kongole ba bandi ko landela ye kom aza kongole Moïse Katumbi ye ko kima ake ko opere na chef coutumier oyo nani oyo chef coutumier ya babemba kote kuna ya Mwata Kazembe oui ake kote ya Mwata Kazembe ake ko opere na Mwata Kazembe ko Mwata Kazembe a soutenir ye andi paye ki sa ba immigration wana ke oyo asa mwana na biso Mwata Kazembe aza na Zambie soki ba oyo bayeba ka Mwata Kazembe bakoki ko kende otu na Mwata Kazembe je crois na 94, 95, 96. So ki batuni Mwata Kazembe, akoye bisabino, Moïse azala Kazambie, Mwata Kazembe aza place wana. Donc, c'est pourquoi au Monaka, ata na ekipe na yowana, azala kanaba, Zambien ebele. Parce que, ye na Zambi aza Zambien. Na Congo aza Congolé. Alors, na Zambi wana, ayeko bayeko ko zwa ba min wana bazalaki kusala na grand frère na ye na ba mbongo nyonso wana nde place tukoyo bazambie bayeko kokuta ke garçon oyo aza na ba magui baza na ba kopu na bango bazalaki kusala na Zambie wana babandi kolandela ye babandi kolandela ye nde ayeko kima sikoyo ake na fikisi akoti epa ya ba jif moko bazalaka na Afrique du Sud wana place okay. Depo na ye wana ya ba minerai ki azalaki kugende kubomba place wana nde sikoyo na intervention ya Katumba Mwangi Katumba Mwangi aye kozala pembeni ya Kabila nde a convaincre alobi po ozala katange ya solo po basala yo katange toluka mutu moko aza na population aza populaire na Katanga oui sikoyo mutu oyo akoki kozala populaire aza nani nde wana bafabrikelaki ye aye kopesa ye mazembe erazongi na mazembe wana ezalaki ekipe ya grand frère na ye nde azalaki kosponsorize ok Katembe Katoto asponsorize mazembe wana eria aye kokima na Zambie mazembe wana ekufaki Mazembe kufaki complètement mais oyo atikalaki na Mazembe aza papa moko kasaye kasaka. Kasaka François au Kadiongo atangi na mission. Kasaka François au avant na avenue Lunda na Kamalondo aza na business na ye ya import export na Zambie. Ye wanat. We azalaki kosala import et export na Zambie wa. Oui. Ye kotikala na ekipe ya Mazembe. Voilà, aza na Kamalondo agence musulmane na Bulangirilo. Okay. Ya Zambie. Okay. Ba Joel Mibale ba pesi bango sac ya fufu. Papa wana atikali na Mazembe na ba parezi ya kudefa kaka ndenge wana. Mais kasaka Moïse aye kozonga sikona kupashi. Ba MC ba supplier kende
on supporte Mazembe wana, on a moussa Mazembe wana, parce que Mazembe zala ki équipe ya bakasayen ebele. On a moussa Mazembe wana, ero kola moussa Mazembe wana, bak ebele bako soutenir yo, bako pente la yo bakoku. A ce moment là, popularité nyon soana ya Mazembe. Et koki koza la stima ya Joseph Kabila. Parce que Joseph Kabila lingi si koyo, basa la ye ako makatange. Ne koya kozwa, ne role zala ki ya Moïse Katumbi, aye kola moussa si koyo Mazembe. Era akomi na Mazembe wana ya liboso abengana ki François Kasaka azuika mwanya ati place wana donc entourage nyonso ya bakasayen za la ki place wana bamukeba abimisi na mbango aike ko soa mutu bile santos era eko yeba ke mutu bile santos za la kasayen aiko bengana ye lisusu na na Mazembe nde abandisi koyo ko kende kuzwa ba entraîneur wana za la ki kumona sikoyo era yeko sala sikoyo Mazembe wana ekomi na popularité makasi nde ekomi sikoyo PPND nde akoti sikoyo ba yeko koti sa ye na PPND eko pesa ye sikoyo akomi gouverneur okay. Era akomi sikoyo gouverneur na Katanga nde plasa yeko amplifie sikoyo mbongo na ye na ba mini na bino wana na mabele na bino ya Lubumbashi nde okay. Plasa zui mbongo eza ba minere oyo ya Katanga wana azalaki kolekisi, azalaki tan periode moko na ezalaki bazalaki koloba bazo timbo la ndandashi. Ndandashi, ba heterogenite, nde ndandashi wana, ba heterogenite wana ba deshe, ya ba cobalt na ba cuivre. Ezalaki ata deshe te, ezalaki nde ba minere. Ok. Soki mutu ake, akokende na mine moko, omoni lokola na ba shinkologo wana, okomona pembeni ba village ezalaka pembeni ya Shimbolobo nyonso wana ezalaki na ba minere siko ba minere nango wana ezalaki na teneri ya likolo parce que ezalaki pembeni ya mine ya Shimbolobo o ezalaki na Iranyombo okay. De place bazalaki kotimbola ba mabele wana soki oyokaki place moko baye koyebisa bino ke Moïse ezalaki na kop moko ya Iranyombo parce que bakendaki komisu ela to ba mine nyonso oye zalaki pembeni ya mini ya Shinkurowi okay. Babandi kotimbo la matu sikoyo na pan wana Moïse azalaki koluka ata mutu moko akota na tomeni wana paske uyebi garçon wana azalaka na motema moko ya mabe makasi na commerce oh amon soki amoni bino bokoti na commerce moko erto zalaki kosala tozalaki kosala commerce wana soki tobandi kosomba froma na mpongwe milingi ye ako kende na mpongwe mili nga ABC direkter wana ya mpongwe obanda kotekisa bakongole oyo te yo obanda kotekisa ngai ngana banda kokende kotekisa bato ake na mpongwe totiki mpongwe wana ya liboso ezalaki Mais monsieur Bertin, na business et sa stratégie. Moto de stratégie na ye que a son monopole, a kekuna a coopérer na ye, a laisser bango là, il y a comme un monopole. Est-ce que mabene masumo neza wapi wana? Il a stratégie à business. Et maintenant, si quoi yo mutu soki olingi kozwa monopole ya marché. Oui. Et ça ko paralyser baninga yo te. Yo somba kende oti ya moins cher par rapport ya baninga. Ah, papa, business, ma wesa en business, y a pas d'amour, ce sont des affaires, y a pas de. Des garçons wana, si quoi yo tana stratégie à business wana y a zalaki nango. Est-ce que ezalaki na avantage, business oyo ya bolingo ya ndeko na yo ou eza business yo o milingi kaka yem. C'est pourquoi na yebisa ka garçon wana a milinga ka makasi. Soki ali abimisile yo mbongo apesi yo. Cela veut dire il faut bozala na caméra place wana. Batal ana kisa la kamera ndenge azo pesa. Era abandaki kokende wana. Donc soki ake kote oyo, biso tokimi. Toke kote mususu. To luki strategie mususu. Eza lokola na kopesa yo exemple moko tozala ki ona farine ya mpongo wana. Era ye kozwa marché ya mpongo wana. Bandimeli ye abanda kosomba ya ebele. Biso to changer toke na Olympique. Elle toke na Olympique na Moïse Katumbi bazalaki na rivalité bazalaki koyoka na te parce que Moïse bazalaki ko oele la Mansa Patrie eza na société moko na Mansa o ezalaki kosala ba batterie me baye kote kango
Sikoyo, ye alimu azalaki kodu, azalaki kodu ka azwa e societe wana. Me se savio, oyo mokolo ya Olympic, ayeko zwa e societe wana. Alor bakombi na rivalite wana. Omoni, sikoyo, eri ya akimisi biso na mpongo, biso tuye koke na Olympic. Oui. Alors to sali lisusu publicité à Olympique na Lubumbashi wana babandi ko somba Olympique kempongwe miling. Alors azalaki obligé akima lisusu na mpongwe miling parce que bazo somba ngote. Alors directeur ya société wana ayeko benga biso lisusu. O mutoya azalaki ko somba froma atiki lisusu boki ko songa lisusu. Alors de place wana nazo yebisa yo ki garçon wana Et à la asalaka publicité ya yemoko amilinga kaka soki omoni lelo zwaka ka exemple ya lelo est-ce que omona ka lisusu Moïse azo sala badon asalaka lisusu badon te mais era zalaki gouverneur era zalaki koiba mbongo ebele ya minere ya kungu azalaki a tout moment donde Moïse azalaki kaka badon de Moïse chaque fois azo pesa kaka ezalaki kaka ye Mais gouvernorat ya katanga te. Mm-hmm. Ya azalaki nde azalaki a komi lokola yende a pesa kadon mais gouvernement te. Mm-hmm. Nde garçon wana. Biloko nyonso ya Lubumbashi wana. Ezalaki kaka bazoko makata don de Moïse, ambulance don de Moïse, bakorbiar don de Moïse. Donc ezalaki na eloko moko te gouvernorat ya katanga ezalaki o fournir lisusu. Donc, Azalaka moutou, oye alingaka publicité, mais parce que Azalaki kozwa mbongo ya ebele na minere ya katanga wana. Mm-hmm. C'est pourquoi omoni, ena ye kokuta batu wana bazalaki bapilie na business ya minere na Lubumbashi wana. Soki oyebi ba pousse café wana, baka basele wana. Era mona kikaka batu wana nyonsu wana, basere chikasa anda bazalaki kuya kozwa ba minere place wana. Aye ko instaurer système à l'humité ba minerai nyonso e ko banda ko bima kaka soki eza bruit kaka soki eza raffiné oui sikoyo ouais mais ya bruit wana yende azalaki ko bimisa c'est que donc ye a bimisi oui. Loi ya to bimisa bruit bino bo raffiné eza bongo aha bino bo raffiné bo erbo ko banda ko raffiné wana cela veut dire il faut bozwa Mais d'œuvre na Lubumbashi. Oui. Mais yé, a qui est ça la main d'œuvre na Zambie? Na Zambie, oui. A qui est raffinerie na Zambie? Les lots. Oui, a qui est ça la sikoyo? Azo kende ko lamba sikoyo. Minere na Zambie. So qui oké na Kabwe. Aza na société moko na Kabwe. Oye société wana, na 2011. Elle va comprendre que Tshisekedi a koki kozwa pouvoir. Alors, bazalaki ko kibisa minere place wana, soki oke na frontière ya kasumbale sa okukuta, batrake zalaki place wana, donc ezalaki ko katisa chaque jour, au moins 350 à 400 traques par jour. Mm-hmm. Ezalaki ko kibisa, ezalaki ko kima na ba minere place wana. Mm-hmm. Pourquoi? Parce que bayebaki ke, élection au réseau ya 2011, Félix et Etienne Tshisekedi a koki kozwa. So ki a zui, alors a kote a état de droit, makamou ya ko bimisa binere oyo et kouza la passe. Wana 2011 élection na Etienne Tshisekedi. 2018, 2011 nan. Etienne Tshisekedi. Oui. Aha. Moïse Katumbi a zala ki gouverneur. Oui. Ba zala ki place wana na Kabila. Oui. Sikoyo, Moïse Katumbi ba keko sikoyo babandi ko kimisa ba minere place wana. Parce que elle a eu besoin comme gouverneur nazonga soki nazongi muke era a eu comme gouverneur ya Katanga président ya Zambie Chiluba a somaki à peu près 350 mitu ya track oyo bazalaki kubenga akuna matata OK alors ba track wana ezalaki ya Katumbi te Ezalaki batraki ya président ya Zambie. Ya Chiluba. Ya Kiwana. Ya Chiluba. Ko abanda ko ede ye fe na pote ya transport. Parce que bazalaki koluka. Siko yo ba minere wana ekomanda ko bima.
na Congo dengeli parce que pour obimisa ngo rapide makasi. Alors il faut qu'au moment option wana ya chemin de fer. Donc il y a SNCC, il faut qu'au bossa nango parce que SNCC ezala ki obimisa 40 à 45 wagons par jour ezala ki kokende na tombo et que musufe kolanda na popo. Alors, wana ezalaki kokende lokola 45 à 90 wagons, ezalaki kokende par jour. Siko ba monike, minere wana ekobima muke, il faut toluka façon nini ya kobimisa minere oyo na rap. Soki oke na mpoeto wana, minere ezalaki kobimela kaka kasumbaleza te. Moïse wana ezalaki kobimisa minere na kasenga wana. Ayebi plasa ezalaki kobimisa na kasenga wana, ezana na pompe na pompe moko kote kuna. Ezalaka eye ezui 5 tracks eke nango kotoy. Ezo ngisi 5 tracks kotoy. Donc chaque jour ndenge ba minere wana ezalaki kokende. Mais Moïse ezalaki kokende ko stocke minere wana wapi. Soki amonike oyo place ya mukuse eza nekabu. Ezalaka ezalaki kokende ko tika minere. Nekabu na Zambie. Minere wana ezalaki kokende na compte ya nini? Est-ce que ezalaki kokende na compte ya gouvernement? Te ezalaki kokende na compte ya Moïse. Nde place Moïse aye kuma. Donc ezalaki mbongo ya kuyiba minere ya Congo nde ezalaki Moïse wana akomirishi. Eza mbongo ya commerce nde ezali Moïse akomirishi, c'est faux et archifaux. Mbongo ya minere ya Congo wana na mbongo oyo bakendaki kokota na kopi ya biloko ya kosomba ba arme kokende kopesa savimi nde place wana mbongo ya Moïse Katumbi ebimaki ya ebele. Ba mutu akosa te ezaba kinua parce que moni kinua azalaki kaka na kinuana ayebi Moïse ayeko mona kaka Moïse o Moïse aza patron mais ayebi Moïse biso tokola na ba Moïse na Lubumbashi place wana tuna katange nyonso aza na Lubumbashi ayebi histoire ya Moïse akokiko pesa ndenge ba kinua wana ba lubaka histoire ya Moïse te soki opesi katange nyonso micro oyebi siye ke yo oyebi Moïse na 87, na 88, na 89, na 90, na 91, na 92, akoyeb sate Moïse toyeba kiye na Lubumbashi ya wate. Ya, po, oui, ngape na kule na Lubumbashi, moi je me rappelle, nga kwe akoma Moïse, eza jour, mama Chalamwana, aya na Katanga, posa na konser. Alors, le roi Chalamwana azali ambitieuse, comme ba patron, ezaki ba katepe katoto, na Karavia, nde bazali ba patron. Moïse a nini chela mona sengi abina na katibu katoto katiba boyi ngana kubina na yote ngana patron nde atini Moïse muyo Moïse yoke nde bina nde nga kwewa Moïse première fois na vina ngana zeke mwana muke j'étais très petit hein j'étais très petit parce que chela mona c'était à parmi ma défense na yale boso na katanga donc kote wana raison Moïse a ibalengi te présenter maintenant. Stratégie à Mongo papa. Moutoua stratégie na ye, a moni ke bine bozo la pongi, yaza kona mouka. Où est le problème? Si ça enrichit. Eza bine moko, ne bozo ye kona la. Eza fonte ete? Oui, eza ya kona la te, parce que kona la wana, eza lo kona. O moni na Congo wana toyebani na Lubumbashi wana, eza lo kona moutoua moutoua na kwe na ye, a yebi batu na ye. Bon. Ezalaki kaka soki oye oyaza na munduki ya mulai nde akuzwa mbongo na Kongo. Okay. Donc soki yo brake ba na munduki na yo ya mulai wana nde oganye. Ezalaki ya o e gouvernement azo sali sa lokola kuzalaka awa na poto awa mutu ake asali musala gouvernement azo ede mutu nyoso alamuka. Ba Moïse wana na Lubumbashi eza na gouverneur moko na Lubumbashi oyo anyata bakatange wana makasi lokola Moïse wana. Moïse azalaki ye moko. Omoni ezaka kaba mama na Lubumbashi wana aye. Atoki minere wana. Soki atoki minere. Ba kamyo wana ezokende na ezokimisa minere wana. Ake kuna afinate. Ya zonga mwasima ozokatana. Minoteri moko. Zonga mwasima. Papa, zonga moi sima, ozo obi ma moitié, zonga moi sima obi ma bien. Voilà, ouais. Yeah, moi sima obi ma bien, oui, allez-y. Voilà. Alors, akotinda ba minere wana eke na Afrique d'ici, ayibi ba minere wana, ozalaki komona kaka, a
akoki ko kende a organiser place moko bazui ba minere wana eke na Afrique. Zilan papa tangzo ko loke aibi ba minere aibi ango nengene yaza la company mining ba pesier ba tobaki ba creuser artisanal ba pesi ba peser azu lango a exporter aibi ango nengene donc ça pepe wa kinyoso ça mukanda bibi kabongo gouvernement ya mboka gouvernement ya mboka e fonctionne ka ndenge wana ya ko voka ka minere oke nango. Bon, yes, que je veux dire, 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 kende na Lubumbashi soki na ke na ke na azui kwele ezalaki ba construction ya ba belge ba tongaka ba buki ba fenetre ba buki ba porte ba buki ba toilette ko réhabilité e école wana e koki ko senga mbongo kumbie estime na yo za journaliste e koki ko za mbongo kumbie ba 1 2 millions 3 millions pour caméré à voilà le daki mokenge na mbongo ebeli te to zo akaka ba 1 million à 2 millions de dollars. Est-ce que to zo erwana track moko ya minerai parce que des places n'est pas minerai et mataki makasi oui na marché mondial ya kwidi et mazalati ko bimisa wana est-ce que soki o compter ba minerai oyo ba bimisa na ba école na ba usine na ba misala o eza na Lubumbashi wana est-ce que ezo o kiko comparer écart wana entre mbongo oyo ba bimisa na mbongo bazomisa na Kongo ya eza mulai e ka eza mulai makasi ya ye na mulinga na ye c'est pourquoi ba yaki ko beba na Joseph Kabila. La notre ligne oui eza Moïse Katumbi na ba jif na bango wana erba ye kokota na kopi ya aye kokoti sa Joseph comme Joseph ayeba ki azalaki mtu abimaka zamba ayebi makambo wana ya cuivre te alors aye kokoti sa ye na kopi wana c'est pourquoi oye komona o finish ba ye Kabila ye kokuta Moïse aza na mbongo moko oyo Kabila aza na ngo e jalousi sikoyo oyo azalaki gouverneur kaka commissionnaire ya pamba na zaraki kutinga comment akoki ko se retrouver na bombe bele ndenge wana c'est parce que son qui va émissier bimisa centrale ya bimisi des centrales ne zaraki kopi ya Moïse zaraki na kopi mususu te ezaraki minere ya Jekamine ne zaraki kozwa et puis minere ya Jekamine wana erwana ba ekopesa eka ka privilège wana ya kobimisa parce que yenda zaraki ko signer ba traque bi aye ko instaurer système moko ya péage si ko na péage wana aye ko tia ba 100% ba twana ba beta ka ba munda ba bina ka wana otoma zembe wana ba sha makila stade zembe wana ene bango aye ko tia bango place wana ba banda ko telema ko ba banda ko vérifier ba traque nyoso ya minerai zoleka est-ce que za na signature na ye. Wow. Ndé wana omona ki sikoyo ayeko kale président ya Lukoko Bokonda Faustin. Ezaka ka biloko ya Bokonda ndé eza na licence ya bienté. Biloko na ye ndé eza na licence. O akoyisa kaka Bokonda atikala kaka. Eko atikala na mbongo te akima Lukoko wana. Parce que Lukoko ndé eza la ka rivalité na ye ya makasi na Lubumbashi wana. Alors, ne place où on a Moïse Azalaki pour la bombe de l'île. N'a pas qu'un des soki à moni, Moutumoko, Ezalaki naba garçon moko bazalaki kosala ba mine na bangoana. Donc, il fallait qu'il soki osana protection ya makasite. Wana Moïse a cassé mine na yo wana. Ou soit a pesio condition. Ozala obana kosala mine na yo yo, mais 50% obana koya ko pesa ngai. Na kota na izini oyo toza la 50-50 mais 50-50 ya zala ki kopesa kapital te ezaka ka kapital na yo wana mais soki otimboli boke boteki o divise par 2
kuba a kase kase ba ba jeune et katangé nyoso bazalaki na ba na ba na ba secteur wana minière a kase bango nyoso aye kotika na ye moko ne abandi ko benda sikoyo ba ba sud africain a ko benda sud africain aye a ko ti place wana a bendi ba sabot aye a ko ti place wana alors na sabot ye aza na kat aye bisi bango ke biloko na bino ngana kozala na pourcentage de ba chemaf ba mindele wana ya ba belge c'est pourquoi monaka ba tunyoso wana bazalaki ko ya ko contribuer makasi na équipe na ye ya mazimbe zalaki pasomo ko ya ko corrompre ye okomona ba chemaf wana bazoya na ba biloko ya local bazo tongele ba local wana eza ndenge Moïse azalaki ko opere na Lubumbashi wana mais sikoyo awa za gouverneur ve yo omona crise ya na Lubumbashi wana ake kopesa siko farini yo omoni Moïse lisusu ake kopesa do ya ba ambulance yo omoni lisusu ake kotonga ta classe moko na Lubumbashi ezalaki paso ezalaki kokoti sambongo nde ezalaki kozwa nyet wana azo salisi la bino tu ba balabala asalisi tu ba ake kotia couleur na ba ekolo ya kanakana. Et puis, ba ekonde ya kale zalaki Moïse azalaki ko salate, a pointaki kaka ba société o zalaki ko iba minere na ye a yebi bango. Okay. Alobi bongo na ngai wana, komisyon wana, ole bo pesa ngai, oke de kotonga kiwele. Bo renouvele kiwele wana. Wana omoni M. Forest ake plas wana, paske M. Forest yepe, azalaki na ko iba minere plas wana. Ale M. Forest aki mimbango, ake asali. Apesi société moko soki chemaf apesi institut kilima ko ezalaka na pouvoir katuba apesi bango bake de renouveler na commission na ye kaka alors biloko nyoso wana bakomika ka don de Moïse sikoyo biloko ya l'état ezalaki place nini ne place Moïse ezalaki na bongo oya obolobaka azalaki zwa photo ya Moïse na 80, na 85, na 86, na 87, na 88. Tala photo wana okomona est-ce que oyo aza mutu ya bongo? Okomona image ya mutu ya bongo te. Alors ba bongo mususu nde wana omona ka ba journaliste ya Kinshasa, batika. Et puis na yoke la kama ba journaliste oyo lokola ba Mukebayi, lokola ba Francis Kalomu. Moïse wana alinga ka baka sayete ya. Ok, c'est un anoui. On le vit à l'ingabasayente, et puis papa Kadiombo en avait parlé. Yo, bah, évidemment, c'est une zone en goya yé que l'ingabasayente. Papa Kadiombo en avait parlé déjà, tu es au kaki, mais yo, parti dans l'évidence, c'est une zone en goya que Moïse Katumbi à l'ingabasayente. Il faut tout lever qui évoque en a une fois pour toutes. Pour la Genève, à lever que Félix, c'est mon frère. Tu comprends, les gens, le coup de temps, tu es à solo. Eh, ils ont au col à la Lubumbashi. Tu es bien. Omoni Kamonya wana. OK, Kamonya président Mazembe. Naibi ke alongola papa Kasaka François. Na lingi OK mbango te. Tant que le bade Kamwa Kasaka na Kamonya, il faut expliquer. Ba tu peux comprendre Kasaka François est un nani pour que les gens comprennent que wana zaki muluba balongola ke wana. Là les gens vont nous comprendre bien. Je crois na ebandeli na ebisa kio boye. Comment Moïse asonga na Lubumbashi wana. Oui, vous expliquez que quand tu m'as manqué avec na ye pour Kabila, a zaki besoin mutu moko boye, a selek a petit mazembe a compléter. Oui, na comprends déjà. Voilà. Alors pour na kosala mazembe wana, mazembe ezalaki ya kufa na ekitakyo, mazembe wana ezalaki parte. Etikalaki ezalaki papa moko kasata. Na tubambongo na ye ya mike wana ezalaki kosala. Akoya na bafarini ya semur. Apesi sak moko ba juni bale bakabwani bakaboli e sak wana alors yende atikalaki na mazembe azo jere mazembe mais er kase ye Moïse akomaki sikoyo aye ote na lingi sikoyo nazwa nanu aitilizaki kasaka wana po kasaka agarde moral ya bajwer ke tozwi president ya sika Moïse Katumbia akobanda ko financer biso. Nde a partir ya Zambie abandi ko pesa
kasakana nous tuwa mbongo mute toke nenanu a garder nanu équipe. Ok. Siko era ye koko masiko na Lubumbashi. Ake konuka kamwanya. Parce que bakola ki na bakamwanya na zone Kenya wana. Okay. Azwi kamwanya aye azimisi kasaka na post wana. Tozwa Muntubile Santos. Muntubile Santos. Moïse Katumbi azalaki koyeba ke Muntubile Santos aza mukongo ba kote kuna. Mais jour aye koyeba ke Muntubile Santos azalaka saye. Abimisaki Muntubile Santos. Non, ne me dis pas. Abimisaki Muntubile Santos aza place wana. Abimisaki. Bag. Tozana nazana baninga na nga groupe moko bazalaki ko soutenir, bazalaki groupe ya soutien ya Mazembe na Lubumbashi wana. Donc bazalaki na bakinkeleri na bango, bazalaki kokende Dubai, er bakozonga Dubai wana bazalaki koya na bapares mususu ya bafanatique, bazopesa bafanatique wana. Alors bazalaki jour moko ake kote bango po ayeba are misi bango ndenge bazo sala contribution na équipe. Mais era koyeba ke groupe ni ake okuta mukadi ake okuta akuti ba kombo ya bakasaye nyoso bazalaki place wana wana aye ko neglige bango. Donc azalaki konuka ata mutu moko akoma pembeni na ye wana te. Donc ezalaki kaka ake kozwa tala pembeni ya Moïse wana era azalaki gouverneur okomona ezalaki oyo Escadela. Ya Salomo Idi. Escadela za ya mboka nini? Ya Kivu. Aha. Zwa nani kamwanya? Kamwanya za ya nini? Eza azana Edo Kasongo. Aza ya wapi? Donc neba tunaye wana ba Edo ba kamwanya ba neba tunasala ka pembeni ya Moïse. Moïse okupiko mbona mtu ya za pembeni na yete. Mendeko kote ya club, kote ya club, leve Kitenge, ki yete manager Kitenge za mtuwa. Ya Kasai qui t'engue aux agents manager équipe wana journaliste ya sport qui t'engue qui kumba ya mboka nini ajio asi ifu za mtoka site mtoka site qui t'engue za na mtoka site ngando na zo ipse qui t'engue za na mtoka site ok na wende qui t'engue kumba za mtoka espace ya Kasai wana aza musonge un truc comme ça ako kiko zo tre azo yebisa yoke Moïse Katumbi avec bakasaye a utiliser kaka Moïse Katumbi akoki kozala azala kana rankine na bakasaye ngande na yebisyo. Mais c'est quoi rankine selon toi rankine ya Moïse Katumbi na kasaye eza nini? Pourquoi est-ce que Moïse Katumbi n'aime pas les kasaye? Rankine ya Moïse Katumbi na bakasaye eza nini? Na basusu omoni na katanga wana na katanga wana depuis makambo wana ya bakasaye na bakatangé en moko ata lelo na hostilité a esila te ezalaka kaka soki boke quelque part parce que tant wana ko se séparaki okay. Wana na zoye bisayo eza vérité ezalaki kaka soki moninga na yo aza ya mboka moko obike bakeba okomona kaka bapandiki ko kozalakaka tribi moko na tribi moko na katanga wana mufred er wana ezalaki ya ba kasayeka kakange na babala bamabala esilaki omoni kaka mutu azana mwasi na ye ya petetre ya kasai ya za kakange aboyi mwasi wana ok aboyi mwasi ya muluba pona tribalisme we paske za mwasi ya muluba. Donc ekota kikata etikala ekotikala lokola maladie moko donc ezaka ka ba prière mususu bato bazabandiko kosambela Nzambe ya solo wana ndio moni babandiko bisabiloko wana babandiko mona ke loko ezalaki ya temu me ba mususu oyo basambela kama kasi tena Lubumbashi wana bazana biloko wana bazana n wana bazalaka na ngona lelo aso banga kaka lobite ya oyo kujiko sana pembe na ngati pasi ya zambu. Oyo kujiko sana pembe na ngati pasi ya zambu. Doko wana ezali na lelo na Lubumbashi wana. Donk ozo tambula na muninga na yo me azaka kakeba yebite ate.
oyo azaka sayeli ote oyo azaka tani biloko wana ezali eza bato oyo bazana ngo biloko wana bato oyo bazo sambela ya solo. C'est pourquoi malgré nyonso wana sozo mona na ba réseaux sociaux bazo yebisa yo kabila azaka tani bazo kabila azaka tani malgré ko nyoko la bango ndenga nyoko la kibango wana. Mais Bazoluka, c'est mieux à ta Kabila que Félix Tshisekedi. Pourquoi? C'est parce que Félix Tshisekedi a sa Kassayeli. Pourquoi on a eu ya Kubomba Maté? Bamoussous Bazou sa la résistance. Et Zakaka parce que Badingi Félix, mais c'est parce que Félix a sa Kassayeli. Les ordres n'y ont pas eu Bima, na Lubumbashi Wana. Et ça parce que Bazoluka, parce que Félix a sa Kassayeli. Et Kabila Zalaki président. Kabila, est-ce que Kabila a fait ça qui va katange mai? Est-ce que Kabila a fait ça qui va katange courant? A fait ça qui va ngote? Mais awa babandi ko réclamer ango c'est pas bazo réclamer parce que ba yebike place nindo ko ki ko poluke la makambo na kasaye oyo poto bu. Okata katanga oyo bazo luka kukata kapo na nini? Okata katanga ezalaki esprit oyo bazalaki e bandaki na 60. Na 60 er ba godefrom non ba bandaki biloko wana ezalaki pona nini ezalaki conflit entre katange na kasaye ezalaki kaka biloko moko wana donc er kokata katanga ezalaki kokata katanga pona nini ezalaki kokata katanga pona ba kasaye ba okay no kokata katanga po kasaye ya bima muluba bima azanaye wana te. Mais si koyo awasiko Moïse Katumbi akomise ko na ambition politique ya makasi azolinga akuma président République du Congo siko chance ni nous européens ça y est déjà awa azana ba député na ye obalo bana komo na ye azana ba journaliste ya somba même là où ne l'est pas on le cite obike makambo oyo ya nomination à premier ministre il n'a rien à voir avec ça mais ba chie na place publique on dirait aza acteur majeur na scène politique pour ce temps. Des garçons on a azalaka hypocrite ma place. Des problèmes ya Moïse Katumbi. Je crois émission moko au tosala kaki na yo et au tulinga makambo ba Moïse wana. Na lobi si réellement Moïse aza sincère na makambo ya zo sana. Peut-être Félix ba kuti ko tambusa moko wana. Des garçons on a si manaye aza déjà azalaka na batu oyo ba zela eloko moko ipaya yi. Okay. Soki qui au monde makambo à Genève wana au monde ba batu ya la muka bazalaki koloba. Moïse de aza ba mindele de bazalaki ko financer bazo pesa Moïse de Moïse a ko pesa biso. Je crois au Boyoka ki muzito azalaki koloba makambo wana. Azalaki koloba makambo wana des réalités. Moïse a bimisa kambo na yete. Moïse a bimisa kambo. Moïse azalaki kobimisa bongo. Moïse wana er bake kosala complot na bango bazalaki kotambola na Félix Tshisekedi partout bazokende. Mais na kati ya Moïse azalaki na plan mosusu. Kote nyonso bazokende kosala mouvement wana na Félix Tshisekedi. Mais ye azalaki Judas, azalaki lokola azolanda. Mais aza na complot. Donc Judas Iscariot, Judas, il y a Félix Tshisekedi des Moïse Katumbi. Nde wana omonaki ata ba complot wana nyonso ya Genève wana. Azalaki eza lokola ya za côté ya Félix, mais ayebi ke buto to topo maye kuto. Okay. Tozo ko makopo. Soki yo zande ko ngai, nazo mona ba bazo voilà. Mais elle va être comportée à une place ou à une autre. Il y a qui Moïse a été comme ça. Il y a ba mindele wana bazala ki kopesa bango bongo po basale la campagne Martin Fayulu basale la campagne basale la oya bazala ki koyoka na ba c'est ça qui Moïse a fait. Il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses.
Alors Moïse, Ndai, et Bazalaki Koloba, Azala, premier ministre, il fallait que Félix, il fallait que Asala Ereria Makas, Asala Ereria Makas, pour nommer et Moïse Katumbi comme premier ministre. Parce que Wana, ne fallait si Koyo, Abeta, Genaye, Aébele, parce que ça, Aébi, Aébi, comment pour Yiba Minere à Congo, Aébi, comme si Koyo, au PC, n'a signature de Jésus. Elle va penser qui est la signature ya gouvernorat ya province, oui. A signé minéré et bima na katanga wana ya GC. A signé minéré la soirée. Mais si quoi, ok, de copé ça y est. Présidence, premier ministre. Et ça là qui est ma place pour la Félix Tshisekedi. Alors, heureusement, Félix Tshisekedi a eu raisonné ma place. Alors, vite, Nazwa Kaka Mukuya Katanga, mais vrai Katangé. Nazwa Mukuya Katanga, mais vrai Katangé. Moïse Wanaza, vrai Katangé. Ya. Tantôt plutôt Zambien, ceci, cela. Zambien. Ya, vous savez, mais si vous papa pas parler, vous ne pouvez pas congolais tous la paix honnête. Vous ne pouvez pas serrer mon robot pour tout l'Afrique du Sud. Voilà, tout le monde a dit que c'est un Mikanda, un Zambien, un système. Aussi, quand vous avez PC Kanyaka, moi, Doke Bimi, moi, Lipa Sazambi, vous avez un site facilement. C'est que vous commencez à vous condamner, Kaka, pour vous dire que vous avez un Banzela, un peu trop de l'Afrique du Sud, un Zima, un librement. Mais mon frère Blaise, ce qui. So qui bisogno so to zala ki kokende otoluka façon nini même ata vous savez Laurent Désiré Kabila a mis ça la ki tanzanien o abomba na kuna. OK bisogno so to zala ki façon ya konka kona zwa mbongo wana na se positionner parce que na katanga wana misale zala ki de commerce ezala ki ka mutu nyo so si ni classe il faut ka ka okota na ba Naba feria ya commerce. Oui. Moussa les a la quitté. Jekamine Babomi. SNCC Babomi. Alors il fallait qu'il y ait un peu de consacre à la carte. Attends, tout qui t'a la quitté. Mais elle y a pour défendre Mokanangaï. Wana, au commun, Nazomi la totalement Naza Congolais. Naza Katangé. Mais Moïse Wana. Au moins, il va ici, Wana, et Zana Mbubashi. Oui. Ezalaka Tokyo ke na MCK. Eza izini ya kotimbula kaka, bazo timbula kaka mabele. Batie na batrak. Me raffinerie pa baraki bakende ko raffina ka wapi ba minere wana. Bakenda ko lambela wapi ba minere wana. Na Kabwe. Bakende ko lambela ngona Zambi. Tokyo ke ko lambela ngona Afrika si. Wana za kongoni, wana za katange, wana za Afrika tange. Eh. Wana za Afrika tange te. Or soke ezalaki Afrika tange. Baki na Jekamine. Yako kanga makaka bien place wana. Mais soki ya kotaki na ba bele wana. Si faraka sa lata izine moko, ya munene na katanga wana. Oyo e remplace ata Jekamine wana. Na mbongu na ye. Oyo e koki kuangaje ata a 50% ya bakatange na Lubumbashi. Kende na Lubumbashi si koyo. Tuna société nini ya Moïse Katumbi. E pi ezana ba travailleur combien bakatange bazana kati wana. Akendaki kozwa a chauffeur nyonso ya kuna makata ba ebele bazala ki bazambe siko wana pe papa wana pe za pe problème na biso moko parce que passeport congolais est en difficulté makasi visa na Zambie, visa na Zimbabwe, visa na Afrique du Sud. Un zambien akotaka librement à part ka Congo hein, on aura visa ya Congo. Donc congolais a posé track et comme ka somalé ça zambien kena ngoti na Afrique du Sud ana est libre visa zate a profiter le logo wana ke ya comme on le visa libre. Non sikoyo ne problème oya zalaki gouverneur oya za gouverneur oya zo kamba rejeté et gouverneur et nani et province wana c'est ça qui est. Oui. Si koyo pour raison ya passeport ya kobete la ba na ba bango, il faut ko boye na bango musala pour que ne ko engager ba Zambie. Si koyo yo za passeport ya Zambie, kende na Zambie okende na société ya transport.
ba engager yo ba ko engager yo te ba ko yebi sa yo ke misala mike mike wana ya ba chauffeur to zwa ka ba tulibanda te sikoyo na permis nini ba ko ki ko pesa yo ergo za la ki ko zwa bango na societe na bino na permis nini ya parce que on a pesa o pesa chauffeur permis ya résidence il faut ko tourner na ye musala nini o ye ko sala na kongo alors so ki o ye ko sala musala lokola ya kolamba ba baigné ba ko ki ko pesa yo et visa ya ko vendre na mboka wana te ba ko ki ko pesa yo permité so ki o ye ke o te na za chauffeur ba ko ki ko pesa yo permité parce que misala wana ya bité bité ya ba chauffeur ya kolamba mitati o ba biro ya ko pa ko sa ba biro eza mis ya ba ko ba ko ki ko pesa ba. Yeah, misala bana mboka. Sikoyo, misala ya kupangusa biro, oke kozoa batu na Afrika isi. Na mayenga. Plus wana ezalaki societe moko ya transport sabo. Oke. Okay. Okokuta mtu azo servir, azo pangusa ba nani wana na kafe, azo sale la ba patron kafe, eza mtu ya Zimbabwe, eza mtu ya Zambi. Est-ce que wana poko chiko bino ba kongole boza chiko nima? Zalaki chiko sasa bino kwa ne zalaki nani? Gouverneur na bino kende na lofoi azalaki kwe belge ba Ben Mwila ba zalaki batu ya Zambi okokuta Ben Mwila epa na ya fandi ayeko lukape mongo pa plas wana soki mtu atungisi president ya Zambi ayepse bo kende epa ya Katumbi. Ba Paul Steve, tozalaki na Lubumbashi, wana yeba Steve, na Zambi. Me nazalaki kukuta Paul Steve, aza na Lubumbashi, aye kukupere paske ayemi, ndeko na ye aza plas wana. Anor, misala nyoso ezalaki ya ba kumbule, me Katumbi azalaki kubengi na ba Zambi, bazo ya kusala plas wana. Sikoyo, okoye msanga, sikoyo, mtu wana aza na bodingo ya mboka na bino deli. Antaka na bodingo ya kongote. Moïse Katumbi, je pense que bakongole bele azako bangi sabango. Il faut te comprendre mikulikoya soki cette quinte là est fondée ou bien zakaka expérience ya auto vivra naye par rapport à biloko il fallait ça la salakate il est en train de payer les prix. Alors monsieur Bertin, un mot de la fin avant de se séparer pour émission de biso to komi à 1h. Mikolo to dora émission à 1h et sili et puis to kutani à une prochaine occasion. Mot de la fin s'il vous plaît. Et mot de la fin, Zakaka, félicitations à la nouveau premier ministre. Okay. Donc, Zachoa Moko, il y a bien Makasi. Moi, je suis un peu plus courageux, Makasi. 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 Alors, je suis un peu plus courageux, Makasi. Je suis un peu plus topé sa ena no chance garçon wana to tia ena mabondi teli ala gouvernement oye kozala gouvernement ya solo batra la swana sabatu mai na kula na mboka na biso de kozala mutu moko abengi biso a partir Angleterre papa Bertin zala no wana ko kena noté mutu moko abengi biso a partir Angleterre to ko tsa ye allo ndeko bonjour. Oui, alors, je vais parler. Oui, allez-y, mon frère, vous qui nous appelez de l'Angleterre. Oui, bonsoir, bonsoir, bonjour, mon frère bien-aimé Blaise Mukenge. Là, c'est l'honorable Jean Moutala. Ah. Peut-être que tu n'as pas reconnu parce que j'ai changé le profil. Ezali, c'est ma fille, là, donc. Ah. C'est la date d'anniversaire, alors, donc, on a tes profils derrière moi. Oui. Honorable Jean Moutala, la mission. Oui. En tout cas, là, c'est Péli. Allez-y, papa. Oui, allô? Allez-y, papa. Oui, oui. Ah oui. En tout cas, n'a préféré donc Kobenga n'a intervenir Mouké pour n'a quoi appuyer Ndekonangaï. Oyo, Azali Koloba, vraiment donc, Makambu Moko, vraiment, y'a solo, c'est vraiment une réalité. Oui. Ndenge Azali Kola Kisabiso, Oyo Nani Azali Moïse Katumbi. Et comportement y'a Bandekonabiso, y'a Katanga, vis-à-vis y'a Bandekonabango. Ba kasayen ba luba. Makambwane zali peza ya solo. Ngayi na yebisyo ke, papa oya boti ngayi a travaye na katanga, bandeko na ngayi nyos ba ene na biso, ba bota mikuna. Inyake ngayi avek ma soeur,
de Tobotami na Kasai. Et Balongwa Kikuna en 1962. Oui. Donc, dernier à Robotamakuna, c'est mon grand frère, cinquième Nabiso. Yenda Botano Ikuna, mais Biso, je suis qu'on a des connards à moi, c'est parce que après ça, c'est deux personnes qui l'ont dit. Et ça va qui donc, et Balongwa qui donc, la façon dont il a bien fait. Ok. Alors, jusqu'à présent, Makamwana, donc ça continue. Ngaï a en Angleterre, il y a quelques années passées, il y a un monsieur Yakatanga qui ne savait pas que Nonga n'a pas Mouluba. De quoi nous tous ça n'aime nous ça bien, tout ça la cannabis nous ça bien, très bien, toyo kanaka. Mais un jour tout ceci nous ça là toyo toko tanami tout katozo mananda. Et avant de nous solo la macambuma vous n'avez ce que vous êtes qui n'engagez ni n'avez pas papa n'a l'ingabalu bate. Ah, un frère katangé. Alors bien l'ingabalu bate mais tout ça là ensemble. Mais le quoi papa bien engagé Jean Mutala. Oh, moi c'est Jean Mutala. Ah oui, Mutala comment va le bacat. L'ingabalu bate pourquoi? Alors, na tiki a lobby jusqu'à ce que si l'issue n'a tout nié dans la lobby, mais est-ce que papa, yo po linga ganganite, on va nous amouluba. On a dit, mais oui, on a amouluba, tikabajé. Donc, il n'a pas vraiment donc accepté facilement qu'il a amouluba. Alors, quand on a la question que non, on a pas amouluba à 100%. Ndezi koyo yali kayo kisoni. Alors na yoko apprendre ce que ke wi bande kona biso vraiment do bazana en moko e ko ki ko si la bangote. Ndenge mon frère alobi wana c'est une réalité et ce qui le lo monito zali stigmatisé de l'autre côté par d'autres personnes. Le ko la ba fayou lo tout ça et zali comportement wana. Ça commence depuis longtemps, depuis très longtemps et tikala bongo. Et moi, je me pose la question, pourquoi nous avons le même nom? Bazali n'a pas combo à Bailunga, biso toga na Bailunga. Tozali n'a pas moins, Bazaya. C'est une même histoire. Tozali Batumoko, origine à biso donc et Zalikuna. Même si le Balouba rentre au Katanga pour y travailler, pour y rester, et Zali peut pas na Bango. Sur le plan historique, dans le temps de l'Okoana, dans l'histoire, la Bongo, il y a Ilunga Mbidi. Mais ce sont nos frères qui nous font des choses comme ça, et les autres allaient qu'on subir, Babilo, il y a Ningiwana, donc ça fait mal. Il y a un moment qui n'a pas soutenu des Kolangai, Ningiwana, l'exception même comportement, il y a Moïse Katumbi, Azali, il faut quitter à Kosaranate, Moïse Katumbi. Moïse Katumbi, Alinga Kafachi, Atamuketeli. Parce que c'est Moïse Katumbi qui nous a promis qu'il va faire la campagne électorale à Fayoulou à l'américaine. Voilà. Mais ce que l'on a dit de Konayo, pourquoi aucun n'y consacre la campagne à l'américaine aussi longtemps qu'il y a eu le bâti que non, moi n'ai pas candidat à c'était de l'hypocrisie. Moi, je ne veux pas amener qui champagne, amener champagne, à l'obi que non, kaka, mais à l'obi que, pas qu'il rassure dans nos décisions, pas proclamer dans nos résultats, et à l'élection, tout ça. Mais avant, nous avons Katumbi, bras droit, naïe, battant pour la Koutoumoui. Dans le moment où on a joué l'Oba, il est ensemble avec Katumbi au Congo. Au second. Mais, de l'Oba, il y a tel Congo, il y a un tout ce que Katumbi fait là, il y a une aventure, merci beaucoup, honorable Jean Mutala depuis l'Angleterre. Mon de Ramosso appuyé Papa Bertin par rapport à une émission. Papa Bertin, moi, à Souka, en tout cas, pour te conclure, pour gagner la mission à l'Elo, il est très tard là en Angleterre, il y a 3h, 2h du matin, donc quand même. Azui pen ya kobenga biso kolanda biso, ça prouve que bato bazana Congo na katia motema na bango malgré que ba les banda ya mboka très loin du pays mais près du cœur. Merci please parce que mon anga ezaka ka oyo na nazalaki koloba wana. Congo etika la kaka moko ba hypocrite no swana ba banda kobongola naima. Omoni attend Zambe, ou tous à la qui possède Kabila Kende, mais tous à la qui possède Zambe Kabila Kende, parce que tous à la qui a canaba en habité dans la biso. Tous à la qui Koloba, Zambe a pèse à biso à Tamboa, mais Kabila Kende. Mais les lots, Zambe a l'obin à vous, vous pèse à Binomboa, et n'a pèse Binomboutou, moi n'a y a Mboka Wana. Oui. Alors, il faut qu'on soutenir Nan Wana Mboka. Aux Allah, Kotokota Boling, Biloko Wana Yama N. Il y a Biloko Nyonso Wana, il y a parce que Zala, Ezakaka, YouTube, il faut qu'on l'oba. Et
il faut tomber dans le bas macabre oyo tu veux que tomber dans le bas mboka na miso macabre oyo ya kuluba kaka pona na inie wana il faut et toti kango kaka toza la kaka ini biso ba congolais alors to kolonga. Ok, merci beaucoup monsieur Bertin pour l'attente na yo PC biso yakoya na programme na biso nous sommes très connaissants tokutana à une prochaine occasion. Mes amis, là c'était monsieur Bertin, un compatriote à moi qui est à Dallas. Il a voulu un peu parler de Moïse Katumbi Chapwe, c'est pourquoi j'ai préparé ce plateau spécial pour qu'il nous impresse un témoignage par rapport à Makamua vivra na main de Moïse Katumbi Chapwe. Moi je n'ai rien ajouté et rien à retrancher. Ndekwasi à lobby bandeko tokote na lobby. Je pense bien que ba mission ezakoya kili kili hein, par rapport à programme na biso ATN Africa TV Network. Alors bandeko tokoteni bongo lobby, au revoir. Mous en mesure ya komona ba vidéo. Pour les amis hein. Moukema, je viens pour vous avec une interaction de qualité. Je vous demande de vous abonner surtout massivement à nos deux chaînes YouTube, Africa TV Network et les studios 24-3. Sous à cette plateforme-là, nous apportons...